Mama, eh, babi mise en place déjà terminée. Hein. Base tosi moto ya sika. Eh, nzombe na lola. Bonjour. Salut. Salut. Merci. Prenez place. Ye kwa ça. C'est un truc Oya de mbela ouf, te. hein. Oya kwa. C'est un truc de ouf. Ebokani Akei te. Ah, baloba asuki te likolo te. En Afrique, c'est 3. Prenez place. Baksa. Alino ngobela. Za na kei kodi te. Obo kei funa sali na olakata libele. Aza mwa ya bwili. Tekasi. Mama, il y a 4. Amta ko staff. Boss. Boss. Viva weekend de 15. Wala ndenge Angola. Ah. Boss. Omoni bana baso na soleil na bango. Wow. Baksa, Mimi. Ok. Eh, bango babata ONG na nga. Mimi. Baksa. nalinga mi babenganga kabo Mimi. Gabon. kabo Kabongo. Et vous Barcelone. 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 Ok. L'équipe qui met chaud. Ah, le- Abe ekipe alinga mingi. Ok, yango wana. Messi, Messi abeta. Ok. Ça va ça, ça marche chez vous là Oui, ça marche très bien. Ok. Baksa kowelaka te so omoni eloko te. Ongolele siko bwani. Bon. Naza komona tombele te. Naza de passage. Nasepeli na bino. Boza kitoko. Boza bien. Baplante namoni ya bien. Façon namoni bien boza bien makasi. Mais naza na rendez-vous na Pipo Zenga. Zenga mbongo ya kisi. Kisi nde mbongo. On va Non, biso toza na problème ya mbongo ya ndako tofuti te deux mois. Pardon. So mbongo yango kaka ezala nango kaka ya koseki totika. Mimi ezotoluka mbongo. Alobisa bato si mondongo kwa. Akobimisa eloko te. Aza bisi likaso oyo kaka kookita mata. Atoyelaki mbongo te. Mbongo yango likaso. Mokola mayele eboma misu. Bimisa bamona yo kindoki. 100 dollars 50 dollars 50 dollars. Mama. Naza kuna te ya umela te. Big boss. Baksa. Oza numéro na nga. Non. Numéro na nga 089. Parce que tanga na pesa. Ote na na orange. Nga na na RTL. 085. 09. Ah, ça c'est numéro ya nga na yo siko abenga na. Mama seke topia te. Te nalobi Eh, se topia soki te. ka moko apesi biso tozala biso ka ensemble. Oyokokanga na biso ensemble boye. Bato ya mbongo baumelaka place te. On Mokolo. vous appelle, ok D'accord. Mais omela eloko tata Non, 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 non. Eh, tika kende. Basimbi komela asani. Oyaki na ye. Toi tu restes. Non non non, il parle eloko nini tosala. Toza na eloko asala. Yo so omoni mbongo. Landa moto ana mbongo koleka biso. Eza ka 50 50. Apesi 100 dollars. Tozwa ka 50 C'est par reconnaissance tozwi 40 40 ye azwi 20. Oui, leki na bino. Baksa ya mimi tala. Bino makambo mbongo ozala boye po tofandi awa ozangi na 1000 fois osomba fanta soki ozwi ye mpe moto ye na moto tika tika tema bwabaya na nga bosabote eleki bolia te bolia 20 dollar nokende yango nazwa te nga noya na bakomo opesaka 20 tenga kizengi nakanisi yo ozwa mbongo te na bino nga kizengi moto na bi ozwa 20 dollar otelemi omanke biso respect omanke biso respect ozwa su te ozwa su te tozwa 50 50 ozwa su te non la suki waka leki ozwa su te landa moto mbongo yolanda moto mbongo abakisa osambo oyo na ye ne ya tour oyo oya na nini wana mpena ko na ngai na ye boyini biso bozwa ti bokatisa bochange yango wapi toza bikoro boyeba eza normal omoni eloko engela 100 dollar original yango oyo nasala mbongo azalaka mpe mwasi te zela babanda otala dollar boye aso efungwami seke eza ya bien oyango efungwami ya bien. Dimne forimne. Allez, expliquez ce que. Sikoyo ndenge okanga monoko ndenge na koexplike oke mbongo ebungi. Mbongo shani. Ebungi. Elongo ezalaka te yenga comprendre ntango bokutani na moninga memo esika ozwi sa otiki obifesala na zwango te. Yo est-ce ça wana okoyebi mambo ecree na nga sa wana eza yanga te batindi nga nasalaki aboka mpo na honore yo napesa yo valeur yo na nsima baboka mapesaki yo mpe eloko te. Eloko te. Siko ngai nakosimba tushi te, jamais nakosimba tushi mpo ngai naye nakomi fo nalia 10 pourcent na ngai malgré bato nango totambolaka na bango. Omoni ndenge ya boye yo okeka kuna, ozo comprendre, osali système na bango na suka oboteli bango mokomprendre tokende siko 1 na bango bakolekela nga te. Baolinga baolinga. Meme bango na moral baada na ndusa ya sang otikela bango somo wana ezali kende kuna sala masolo na suka ntango kosala bango système ngai nayemba moto clore. Ça va, opesi ngai. Ozala mobali, tia feste, tia feste. Ke baoisentir ngai soki ba 100 dollar nanga bozwaki. Wana fo sala no masolo po bimisi bongo. Osali nanu masolo. Ngai likato nakuta 100 dollar na bozwaki tosa. Batimba trop oza boye bwani ye ntango okomi kuna olembi bango bade na somo te abi topesaka basante okoti na bango ozwi Barcelone wana frappe, ozwi mimi frappe na suka ntango baosenga mbongo orappele bango 100 dollar opesa ye bango. C'est bon. Bongisa veste yango bien, bongo bakoganye nga te. Yo mutu na ngai. Nayebi. Oyebi ke soki moto atali yo bandima te makambo oyo moto osali. Eyaya. Wow. Opesi. Merci. C'était bien passé. Hein? Yo, oza muke ya ngolo, taille mannequin. Et toi, osala yango bien, ok? Maintenant tu pars où? Pardon? Epesa biso mbongo na biso te. Mbongo. Ça... Mbongo. E oyoki te papa bongo oyoki kaka. Boyoka yango keno ka pamba boye ka okeno na facilité. Bobombaka te. Kobomba Mbongo nini? neti nini? Ebo oyo napesa bino kuna 100 dollars wana. Owa. Boutiliza nyonso. Yo pesa biso mbongo. Omokoto fana ba moko ya liboso na Oh, melaki. Malembe. Keba Opesa biso kabela biso na fair play nde olingo yo. Tsango na Non, non, eza na fair play te napesaka bino baka mbala nsima so na ye naosalela mbongo na nga donc naosalela oyo napesaka ok Waliboma. Tuna doka. non Enga, pesa mbongo. Ta papa so oza kizengi ape nde okoma Non, non, mayele. non, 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 non. Okobimisa mbongo eyenga usoti nga na obenga la police. Ba. Oh. Ba oyo uto. Ba, non. malembe napesa bino 100 dollar to napesa bino 100 dollar te Biloko eza biloko moko bato sele Oh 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 mama kokenda na langila te. Nde aza boye ko. Baktel ponko. Bon, bongo esali Ah, otala mauvaise bongo intention, énergie ba. naleki epomba ndenge Ah, mimi ata yo ba- moko eza sens te ozonga na wana Oh, mais napesa yo 100 dollar je m'en fous apesa mbongo na nga kopekisa ye te boza na mbongo na nga ebele moto okila bimisi akeka bo apesa mbongo te eyambi ah bon mokolo ozwa 100 dollar oyebi mpe énergie combien nga mpe oyebi nga napesa po 100 dollar wana te ebima oyebi nga te Yo mpo oyebi nga te. lelo polise eyeba biso oyeba alain ndeko afali ka moko azalaka nde na mboko ye wana cousin na ye propre tuna ye nga aoyebisa bino. natuna ye ye Ah. Zela na omona bino misato na yo na Alain boyelo tie mutu na kobanga mokie eza ka dicap Fally. Ah bon, cousin ne propre. Je m'en fous na cousin na ye. Fally nda obeta Zenith ya elo tie. Nabi, eh. Ezalaka mpe bokenda wana ndenge mwa se, soki Oya ye akoti asali makambo na ye ayoki bien Apesa mbongo, anga talisanga ke ye azala na bacousin. Wazala bongo. Oh, ba 100 dollar wana pesa mokoto ozalaka na Oh, nini? oh, baki ya boa. toba Ah. eyenga tension oyebi nga te nabunaka na baa mibale Ah. nabunaka na baa mibale eyenga Ah, elembo nini Eh, otika eloko nini otika Na ndeni. asete na ndako na biso moko Nabundaka nabundaka na baa mibale zonga kuna opesa biso mbongo opesa biso mbongo Bimo ozwi mbongo na apesa nga te. biso mbongo sia Opesa boa. vanda kuna Aboa, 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 eza 100 dollar. opesa biso mbongo Ozela, ve nanga momu napangaka ye nabimisa siko mbongo. Panga ye. Tala panga tika ya panga ye, panga ye. Akokima te. Akokima te. Tala ntoto na ngai. nalobi akima Napete pete yaka. yo Eh, tika asalaka mpe na na ndako na biso Asimba yango. eza violation domicile Akosala eloko. eza Wana violation confesse na eza ngai te. violation viole Wana biso na confesse na ngai te, Maxi. Aviole biso na ndako na biso. Oviole biso na ndako na biso. Yoka si kodéverge ezala bandenge nini osala ezali oyebi combien de temps oyo nasalaka te Yo kutu owela ye nde moto aza naumeli yo nayeka papa kwa soso ti Basta, tia mwa une minute. Soso. Non, pesa, apesa omoni so okimisi ozwanga mabe mutu na bino. so okimisi ozwanga Na na mabe confesse na bino mozala. na biso okimisi ozwanga mabe Yoka nano yo oyebi moko wana obana nga nini obana nga e oza yuma okakoki ka 100 dollar osala eloko te yo oloba na nga Okoso esali maloba na ngai. mais si oui mbongo na nga bazwi ebi mbongo wana Longwa nga tika kotala oyebi bango. ndenge banolelela nde akutala nga vivre lokwa mwana soso tata te mama te nga moko sandola ekoke pamba te baza basi bina pasuka tolasala nini Longwa. Ah? Longwa. Eh, yo osala Longwa. nga wana. Longwa. Ngai nakotika kotala ko bato na ngai. Déjà, Mbala nsima osala so eloko. omoni Eyenga! nalinga soki ne ah. omoni okimisi ete Alobi, eh. elaba omoni okimisi Amoni ya mimi osoulever eloko mo awa. Moto agevergea bino bofuta ye te. Mais mutu sikoyo apesi sa na ye tata otanga mpe Apesi sango na mobali. bien bino bokasi kodéverge mosi ezali Botika zwa zwa boteka nayaka na bacope soki nazanga mbongo boninga mpe mbongo biso bazwi biso vraiment na pa telefone okoma Bato kutu bazwa yo. omoni mwana na olingi koloba te bato bazwa ngai mwana na olingi koloba Zongiselanga bato te. mwana na olingi kobimisa opapa Zongiselanga mona. yebi mpasi esala ngai nde badévergeanga oyebi mpasi esala ngai c'est l'éducation nazwa Ifalaki nazala ngo seka ti lelo. Nakoma kanda po ani. Elongisa mabe tika ofingisa pa mutu. Ekenda nango kaka education. Tika ofingisa education wana elo reconnaître yango. Libanda olala olala opolela ba mbula basala yo kutu ba Des fois, ça me choque. makambo misapi na Des fois, ça me choque. Ça te choque, va rentrer à l'école, c'est gratuit. Yo na mwana moto asaka na nzoto na ngai. C'est gratuit, va rentrer à l'école, c'est Teka mwana gratuit. mbo. Teka ele kende. Kende. Ya soit 30, ya soit 30 soit 20. Baza ebele ya mofu odosaka mpe. Badeviation na 12 ans et demi lelo na age ya 20 ans oyo réclame bazongisu est ce que eza problème ya motu ndeti nga lelo nako réclame ke oyo badeviation mpo na na mwana mobimba telemi Mama kasi komi ka bongo te. Yo yebi te. Na TV ezo Yo wana luka Ndeti ngai nde naza bona olukaka moto adeviation nga nga mpe nakokende koporte Eh, moni bino bato boluki ya bamoïse mbiye Na makambo na porte bamai plainte. kalambai bino ye Eh. wana oyo okosela noka fali oyo fali moto adeviation oke aloba noka excuse ozwaka bien. Bote. Mwana. Mwana. Oyebi motu te mba mobenga mwana te tonton te. Oyi kisimbi te nzambe. Hein? Papa, comment m'appelle? Hein? Tu me connais? Te vous dire. Mais comment ofinga nga titi? Te mpo namoni yo oza lokola double simba. Double single. Nango ozali kokengele boye nazokanisa lokola Meshak, lokola lokola Grâce, mwana moko ye moke me ntango obimisi elongi boye. Obengi nga pourquoi? Te mpo namoni yo lokola telefone double sim. Double sim comment? Te ntango ozalaki kotala na Eh, kati papa. wana ozalaki Eh, lokola di. mwana moke sikoyo Yebisa obimisi mama bino elongi na ya. lokola. Hein? Yebisa mama na bino nazoya. Ha. Papa, oyebi nga te mbala mo obengi ngai okoma ofinga ngai. Te nafingi te. Naza mokolo. Sorry. Hein? Naza mokolo. Hein? Tokozala prepe na yo. Hey, nani? Na yo? Ngakini muloki eh. Eh. Oh, Grand frère, grand frère. Yeba koloba. Fils. Nokobenga nga fils te ko obota mwana lokola nga te. Excusez, nalingi koto oyo nalingaki ba nayebi te nayebi po nde nazomona ye Oh, pe mais loba loba posa na yo oza na nga fandaka awa yoyo nazala na mwasi na nga bana. Yo oza na bana? Oh. Yo buta. Omona nga mwa moke eh? Oh. Mais wandeni olinga nabengela bana na nga mwana na nga liboso aza deja propre ba akende deja ba 40 ans. Ha? Ah oui? Mwana ye azwakende na 40. 40. Bongo yo tata. Grand frère, na comprendre. Toyibani apepepe toyibani te nayoka nde sango moko balabala oyo eza soko na Lokolama, oyo lokolama. Eh, bana basi moko basalaka commerce na bango eh. Babimaka ye wana Basala ibele commerce. Moto mosusu bakoki kokama te eh, oyo pasepeli mpe moto mosusu pe akamati mpe soko pasilisi na oyo wana mpe mosusu akamati Ah, ne grand frère, mais yo nzoto eke. Grand frère nini ozobenga ko lifanto? Mais oh, kobenga nga lifanto te, oyebi age na nga te, oh. Oyebi nga te, omoni nga ka. Te awa yebisa mbala- nga nde nani puisque Non, naza mokolo. naza na la Ah, oza na Naza la. na- naza na la. Oh, mais sikoyo age nde ekei eh, papa. Ah? Age Age ekei. ya nini? Komona nani? Nga nkela yangani. Eh? Nga nkela yangani. Yo nkela Ah oui, yangani. Nga nkela. Eh, nga tonsu. Oh, yo tonsu. Eh, nga tonsu. Ok. Oh, wana kutu problème te, wana vraiment palais na nga. Nakotaka ngo. Oh, oyebi esika basalaka? Oh. Yo- Awa kaka awa liboso tupusanaka. Boyi. Awa ka liboso awa. Ha? Ah oui. Yo mokendaka kuna. Pa tonsu. Yo olobaki nani kutu? Nga nkela yangani. Nkela yangani. Eh, Yangani, yangani. nkela. Oza na mwasi na bana? Nga na mwasi me libanda mpe naliaka. Oza mpe na mwasi na bana? Oui. Oh. Oyebi mokili eza lolenge nini ekese. Boyeba te banda kala. Talobi Barsa nde tovanda boye so moto alingi yo mpe elinga yo so alingi yo te kosala sambla te ndeti nga na oviva na 2020. Nini? 2020 nde nao vivre olingi nga nga mpe nalingi yo Oh, mama, il faut bongo. Olingi ngai te, nga mpe na nga koka jambe na nga mpo mokili oyo eza mystique, bato baokufa ka sibitima. Bolali boye moto akufi, bolali boye moto akufi. E mama, obike tokoti bote fia nakenda nga na mbongo kala. Maria Chimwanga la patrona de lille, obi moto amipesi la patrona, nakima nga na mbongo ya nakota boîte 2h30, mise en place déjà terminé, bien basky na nga daa na motu ya motu edoki déjà. Obike nakota na teli bonga. Oh Mariette, natieka loboko boye, o mimi nga na motu de edodoki na oyo opanza mabiba na opanza bakotisa mbila. Est-ce que oza soin? Biso toa bien. Est-ce que oza soin? Soin taibo na soin Est-ce que taibo oza propre? Naka propre. Est-ce que oza propre? Neti moko mosusu olamuka okomi rappeur. Kela yangana. Yangani kela. Batiko bana. Mimi, mimi. Azwanga ka boye, azwanga ka boye kia leo na baperiode. Donc, na ye. Est-ce que oza soin? Est-ce que oza mopetu? Naza na la alobi naza na dola. Soki oza na dola, Dola, biso mpe nzoto ezali e. Ya, ya, ya. Vanda ko papa, oza na dola. Bowumisa ye te. Vanda ko, papa. Akotambala. Oma mafuta ntaba. Eh, bakumisa Yaka kota ngo maboni, tanga eza na basolola solo. nanu. Basolola na kati. Nzoto niawa. Ah? Bon, viens te mettre. Oza na dola. Naza na bala soki olingi dola. Yo ovanda kasi, c'est très amusant. Papa asaki ye na ye, mais charisme kaka. Papa tonsu. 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 Omono tansu nga mimika bongo. Barcelone. Club monene. Oh, oh. Te, eza madiaba. Eh, kitoko, eh. Kokosu, kokosu, kokosu. Namoni atiki yo. Otiki ngai. Ya. Natikali likambo te. Check. Mama mosusu eza eloko eza nango na indice, tokoti kaka. Soko moye Aza na dola. Nazalaka soni. Ok, d'accord. Kasi bima, biso tokota, bima. Mobali nimero. Eh, leki na biso. Obota biso kaka misato, ye mwa suka. Lekale. Eh, yaka tokota kaka mbamo. Problème eza ata lupango, soki oza na besoin oteka, biso tosala mosala nyonso. Lekisa bato baobanga batitide, opesa baobango bapoto baolingaka bango boye ta titide. Abakisa, ça va? Oh, ça va na Ça va na ndenge. ndenge. Ndenge osola ti otalo na chambre na ngai na Zaka na Bruxelles. titide. Bongo na oki, Biso mo tozala na biso mo clim, na koti. biso mo chambre tozala na clim. Oyo otya te bwana elekelo te. Ngambo ya deux jours awa. Yango na yango. Full full partout, tosala yango te. Te, bato mibali te. Bakota kuna. Solola kuna place okei, biso osala mambo wana te, bomonaka bato bokanisi Mokolo na bato. yo mpe kokozala. Eh, loba bongo mokolo na nga me ya lelo te na cher, eh? Ah, papa ki osala makambo oyebi kuna oza na dola dola. Bamikolo boye boyaka na bango na bapale te. Na ndenge nini? Bosuka na bango kuna. Ofutaka? So azembuki awa. Eh, ozembuka te, biso ozala na bakisi anti inflammatoire. On donne lui, pas de souci. Nafandili na likolo soko oyibu ya komona ndako litansi moko boye eza wana, naza na mama na bino te. Ayaya, mokolo mobali eyembi nango vie mopao okwata ko amane. Tuzene tufandile, tozobete boki. Tolia te, togrignote te, un peu de grignotage, togrignote. Tala, landa biso na saba tongili te eloko moko wana. Mama Nzambe. Ebongo ya wana yakokota biso pa minata. Ok, à tout à l'heure, bye, ciao. Wana nde nao bebe naoseka me naoyeba moto osola na ye te, nga batension. Papa na Beauregard. Nani? Justin Nzengo. Papa de Victoire. Bonga Papa de lingaka Calme. koma basi. Biso tolingaka boye te. Sotaka Simba papa, simba papa, simba papa. Wee, papa atombola lokolo ye. Aka yo alingaka Oyebi boye kaka te. balobi. Wana esaleka biaka na nti wana esaleka biaka. Ye alingaka yango te. Yo olingaka nango te, eh? Ye soki eloko nasilika fort. Sia wana wana okute. Bon, eloko wana olobaki, t'en fais pas. Et j'ai parlé avec ma chère Magina Molita. Lokola ye aza koya, baza koya na mwana na Meshaki, nayebisi ye batia kaka na bagage ya mwana comme ça mpo oyeba kilo eleki ebele. Okokama te na olobaki ezala kaka bazali oyo. Eh, baboye me nalingi naloba boye chéri, copine na nga aodisa ba perruque nango Canada, ba perruque, ba chaussure, ba talon ya kitoko. Taylor. Taylor la métier, la copine na nga, oui, ma juju nde nayebisaki oke ngai nyonso wana papa mpo ngai nabengo ku papa ya bebe. Bakopi na ngai nyonso bayebiki nabengo kaka papa. Tala valeur na matisa obe. Nga mokolo wana nayokaka eloko etianga mo munzenzu moko boyinga kati ezalaka nani ngadi ngadi. Dadi, namoni alinga mimi dadi. Yeyo dadi ya Barcelone champion. Mon cœur. Nalingaka ye trop hein. Chéri, nga alinga biloko Nalingaka osomba petit. nalati te. Nayebisaki osomelanga mpe kaka ano so tofai na terrasse, nga mpe kaka nati bakasaka kobala jango ekoma na ekipa nango lisusu. Ezela au contraire, bato ya baalliance nde baosamaka mabe. Même kasi eza bongo. Basa kolata na tata bamono fille de Tchatcho, bon, c'est le normal hein? C'est un truc de ouf hein. Oh. Alobi truc de ouf. Ye so amoni mbongo azalaka palpite. Lelo na wana. Balox, nalingaka ye trop. Omoni ndenge ozalaka na ye, namonaka ye azali très impoli, ayebi kobanga bato, atosaka bien. Petit, ezala kaka impoli bongo. Nga naza impoli te. Omoni na baniveau na bango baya na nga. Kasi ndenge Donc ntango naotambola, baya baza respect, fo leki mpe azala respect. Oloba so eloko impoli te mpo oza père, topesaka respect trop. Yango wana eloko. Il faut comprendre mpe langage ya papa. Papa eza koli, alobi ke oza nde mwana malamu, ocomprendre e yo répondre mobali nanga bongo papa. Ya bakisa. Basoignaka, on ne sait jamais. Basa moko mosuku akomema ngambu na nzoto ya tata oyo, akokende prison moko kosala bakokatele mpenza 20 viol. Nde tovanda boye, eza deya prison ya. Oyo moto oyela bayano bakopo oyeba te ke. Teke na koyela na nzoto makasi ntango ekobanda bokotikala awa. Mimi. Papa dadi, nga mpe na ya dadi. Obukana te. Kaka. Nali nasala. Taxe eza likolo, taxe eza likolo. Dadi 500, ye 500. Sombi na ngai nani? Nini? Prudence. Préservatif. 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 Nali nasala partout. Mais na mbongo na nga wana osanzaki wana ozali na mbongo mpe. Naza natikali wana 20 $ noir, donc nasombaka paquet, eza lokola profession. Soki osombi yo moko mpe okoti. Na osala nini kuna? Nga naza mpo natalaka. Relation na yoko, relation na yoko lamu nazwaki ndoki enazala na yo. Motema mabe efutaka te, motema mabe efutaka te. Fongola moninga, tika kokanga moninga. Lengisa makolo mpona mama, busa makolo mpona mama, busa makolo mpona mama. Hey, bana ya yeke salami. Hey, bana ya yeke salami, bana ya yeke salami. Kubasika na bompiba, kukutuka na bona suka. Hey, sopere TV, bana ya yeke salami, bana ya yeke salami. Na son père TV tosielumuka, ah ah, tosielumuka. Karini lei asielumuka, ah ah, osielumuka. Na son père TV bosielumuka, toye tovandi na sielumuki. Son père TV sielumuka, Aminata TV aye sielumuka, ah ah, na sielumuki. Relation na yo mama e malamu nozwaki ndoki. Julio du million alobi motema. Keba, keba, keba kuna. Toke. Futumuna, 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 futumuna. Bloqué nango. Yo, ma, amina yo, yo. Papa aboche yo na.